Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend de la vidéo nanga. Et zanga abino coach fezna encore et toujours moi namboka kande na lobaka. Avant tout ikaye kolo na pima na table na première position. Abate la moumouи nanga, na yo aboni nanga partout à travers le monde entier bisika bozwami. Oh nyoso ko yamba message nangai, nzambe nanga batela e. Pe azara na biso ban sommet, tout ikaye na première position na oh nyoso to mito sa na ba vie na biso. Pe na kati na page na biso bino moko boyebine coach face na a fonctionnaka nzambe toujours liboso et le reste ça viendra après tout tika papa na bisika na e esengela mi après tout entamer sujet ya poko na lelo. Merci nzambe na koyoka les dieux d'Abraham, d'Isaac, de Jacob. Nzambe na bana tiki mobile ba veve papa borphelin na pesi merci na nengo bateli biso pendant la journée ou bateli biso bana na biso ba misala to kende ki nzambe zaki na biso elongo tu nous assisté na ba transport en commun ba voiture à privé seigneur bisika mitambo mongone zalaki o epanyaki biso to komi na banda ko sain sauf to se réunir na famille na kati na kombo na o le Dieu tout puissant. Papa na ekotika nyonso ya biso na maboko na o nyonso ko bimana muno kwa coach face na poko na yo ezala déjà programmé puis planifié na o tout akoluka te me abo moina nzambe yo zala bendelo longela na bitumba nzoto poko ya molimo na écraser misala na monde à ténèbres na détruire misala na bango o tout akoluka bundisa nzambe yo telema liboso pe sima pona kolongisa nga na tiki bo moina ngai ba projet ya vie na ngai bana na ngai libota na ngai pena ba abonné na ngai ba téléspectateurs banso ba kotomela ba vidéo na ngai Seigneur kanisi la biso banso bomba biso na sena makila na mwana no Yesu Christ na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille kandenge tolobaka apanjo kwetu ici c'est chez nous tobelela kanzambe na ngonga nyonso na ba problème ba vie na biso ba couple na biso misala na biso yenda za na première position et les restes et y aura toujours après. Alors, tous les qui n'a pas na biso ka ndenge tolobaka na page ya coach face na abonnez-vous massivement à Pandio Kwetu ici c'est chez nous à Ndepa na biso. Il y a toujours à boire et à manger ici. Ceux qui ont na page ya coach face na obimi na eloko ko lia te au liete au melite c'est que yo ya kino na nzala te ou soit tu n'avais pas besoin de manger mais ici il y a toujours à boire et à manger. Ngana singa na rambo moti na baka kota vanda concentre-toi pe sakanga mato ma quelque chose de très précieux et ko kende ko bakisa implice na vie na. Les gens na moi ebele akolobate ka mokie mais eza très important on ekosunga yo na eka lelo ka na ndenge ya cours de grande dame kande na lobaki ba grande dame nyonso ya monde entier oza na besoin ko kanga libala na yo botika ba via okinda banda kwa banganga nganga ne loka opia ote yimo na nalala na ndako salite ya opia onini botika bibaka baka. Moi si mai nzamba pambola mai eza très puissant même bato misala mabe ba yebi ki nzamba pambola mai wana ndenge nzamba pambola eza ne loko esa na nzoto na bo sukula ka mai ya malili mama moi si pour vandisa nzoto no mai ya malili arrêtez à kotia bitiatia na banzoto na bino boza ko se faire détruire alors coach face na ele loko yebisa moi si olinga kotongola te yeba le loko tongola eza na rôle ya kasi na nzoto na mwana mwasi parce que bana base belé ba yebaka te ozokende ko beta tatami na mobali oyebi ko vide na nunye na libumu na ote salite ya libumu etikaka mwasi azala munene na se salite ya libumu etikaka mwasi azala na petit penza te ko beta tatami parce que tango mobali azokende na ona profonga na yebisaka bino liboso na sima bazalaka ba voisine. Alors, tant que je suis beta tatami liboso makasi na pression, nie soke za kuna na sima, obimisa ki amote avant, en tout cas indisposa ka mutu na mbetu, okozala biete, okana ko boya ba position mususu mobali asala yo, okomema mobali na dimension ya lingelite. Yango lelo na yeko sola na bana nanga ba ndeko nanga ba bonne nanga na yebisa kino aboye kitona, aboye formation bobi ma ba DSP ba beret rouge ba soldat solo, abobi ma penza ba soldat ya solo penza obo kebo ba tufe ba banga bino ba mbanda ba hotel mati o nga na former mbanda hotel mapembeni na iti. Alors bo prêter kanga matoi lelo to na sujet ya poko ya lelo pona ko sunga ba mamande na ko purger neni moi c'est alongola ka salité avobe tatami moi c'est vida kalibumu na ina nye ezalate parce que tu ne sais pas à quelle heure mobile no akozwa yo mais libumu toujours fait à la purifier à la propre o za ko beta tatami ato écarter makolo ndenge nini nye o yate parce que za na ba tatami mususu a pression papa so ki a nyati o ki posa nye mais so ki écouti déjà nye za pembeni basi mususu bakoma même ba bimisa ba nye. J'espère boye bien ngo.
En tout cas, ba symbio na nzela si maté mais na nzela normal kaka mais précieux l'équipe makasi suite à quoi parce que nye ezala ki pembeni. Yango bana basi il fait quoi prendre ko sukola libumu na yo. Mwana mwasi nyonso oroza obligé à quoi prendre ko sukola libumu na yo mama. Tango oliaka chaque jour. Alors planifier pe na chaque semaine na yo ya moi. Chaque semaine il faut tongola. Kana moi tongolelanga ta 4 à 5 fois. Ma chérie, tu verras. Liboso na yo ya vagin na yo, liboso na yo na Jessica ne kozala tala mukiene lengi. Sima na yo pe kozala mukie, mwana monso se sentir na teinture. Bino boye barate na zo kene ka kolakisa bino ba méthode. Webi mwanso azako purger air nyonso. Teinture nzoto ne tozo pakola mafuta mo ezanti nozo bomisa teinture na. Alors, ozo beta tatamina papa, mais enis na on a sima et comme binisa déjà salité, mais sans que va toucher en haut. Ozo comprendre? Va toucher en haut, te pour un avis et l'eau qu'on a sima, va toucher à communauté. Ata va promettre orange, ma chérie, mata transport à combien qu'on peut sa sima na ote. Li bumuna yo mama dès aujourd'hui banda ko tongole la kanga o komona même teinture en zoto ne ko bonga. Moi si a tongola kana moi si a tongola kate ba deux personnes différentes. Même mobalo a tongola katela mobalo a tongola kaba deux personnes différentes et surtout na mibali mibali e pele okeno mona kaleso mobali zana nye mibali bela ko ebiso beta oyemba koto na sima kuna na enis na ezo bimisa solo nye. Pourquoi? Parce qu'il a tongola kate. En tout cas, papa nanga bo le kapé boya bozoya bino cours des hommes boya pe bozoya bino parce que cours ils occupé mobali ils occupé pe mwasi ezaka te cours de grandes dames na bino ma papa parce que bani mbali ebele boza salité okomona mobali na simane koto zo bimisa gasoil moko ekoboma na mwasi mibali ebele baza salité moko mona artificiel bogar mignon mais na sima kuna solo mibali fait bon adopter le système à kotongola na ebisi bino bakisa otongo les appels na pharmacie ça aide des hommes et qui s'appelle libumu mobali au moins mobali pesa mobali a bien mignon bogar à garçon mobali azanga libumu papa toza na mbongo za libumu wana kitote libumu telema okuno kazoka nyama wa azaka na Afrique atindi ka nye wana komisa ka nye bulbo apusa pusa nye ya kitote mobali libumu de plat parce que tango zo beta moi si tatami ezo kota e penza tina suka. Mais yo mobalo zana libumu kwa mutu azemi o vanda kolia ba fime o vanda kolia ba mbwengi ba changama deswe o tongola kate so koleka ka pipi muko legisi ka diaka seconde o libumu esukwami nani ayebiso ke libumu esukwami non libumu esukwami te papa o kobanda kolumba solo nzoto libumu na we kozala kitoko te même na mutoki nzoto ne banoza solo mabe munokono solo mabe so ko mekita kosa o ezo bima na kati estomac c'est très dangereux ozo comprendre. Tina so inawa monoko ezala mabe makasi en tout cas bo adopter système ezala basi na mibali bo sukolela kanga mo lavement ko purger c'est très important. Moi si na mobali bo salilanga makambo bokomona et surtout biso basi tango zo kende ko beta tatamina papa so webi mobali na zaka tronzo to mama banda ko evacuer lenga libumu na yo na semaine penza chaque semaine mama sukolela nga libumu mama longolela nga nye ma chérie bimiselanga salité tozana besoin salité vando na nzoto te tozani na besoin salité bimayo ekende mama sukola libumu o sukola libumu na nini ka maya pamba maya nezala tiede te mwana nanga moko oti webisanga mama na sala ki maya tiede libumu esanga pasi exactement libumu esalo pasi pour maya tiede jamais ke biso nye na ebisa ki bino naza clair na maloba nanga ngana boy parce que ba vidéo nanga eza ba preuve na ngai na ebisa ki bino maya ezala ya moto me moto akotumba michopote parce que maya moto moni banye o muto so sala des années otongola te banye se kangama na ba mipandi kote koma ba bloc yo kasi maya tiede ke osani o maya mali de sani na ebisi bino pona ko purger maya moto tango ekoto na libumu zo sentir suis moi mukina nzela ya niskuna après tango ekoma kuna maya moto kina ko yangwisa banye wana ebandi ko buka bangomba na ya banye ezokota kota na mipandi ya libumu alors tango tie mai aussi ici oningisi libumu avant que nous vanda na toilette bouger penza secouer libumu nao kende siko vanda ma chérie bimiselanga salité wana alors adopter système na chaque semaine tu verras yo moko komona kaka na teinture nzoto no échanger soko zaki muta mauvaise haleine eza ko disparaître tranquillement tranquille sans que forcer ngo bozo comprendre en tout cas bande konanga ozana méthode ozana sagesse na intelligence ndamba pesa que pona ko sala makambo nyonso gratuit
sans que okende wana obebisaka ba héros na ona ba mbongo no kokende ko considérer ba charlatan wana ba kosaka bino. Dans cette ère des hommes là, ce que zana on naïf ba konyata ona muto akoki onyatota nyatio. Yo moko banoko se poser ba question ya zwa maela na bi. Azwa maela te. Ba ayebika technique ya kokosa bino po ali ya bino mbongo. Mais siko yondo za maela te. Mai oka mai ya robine nzamba pambola oyo. Kisi munene na vie ya mutu mai ya robine oyo. Kisi munene oyo ko sungwe vandiselo libala et pesio honneur. Ozo comprendre? Mwana mwasi yeba ndenge ni na kobatela nzoto nao. Ko kende kosala rapport sexuel na mobali te. Tanki na lobimisi na banye na libumu na ote e derutaka mutu na tatami. Mobala kolinga tombo likolo komo sala ba mikinza solo. Mwasi déjà so komo misa bagaza solo na tatami eza kitoko te. Alors so pe ba adopter système ya kotongola okobanda kozala kutu mutu akopetaka isusu te. Parce que kopete peta na mutu le madesu. Eza na basi musu ba vandela ka banzungo madesu sans pitié na madesu. Madesu boza ko lamba ngona ba sauce na ba mai na ngondenge ba mido wana eza ka solo wana. Biso ba soyi to lamba ka madesu to vida ka mai na to boaki parce que mai wana soko boaki yango quelque part 2 jours après ka soko ba bomi mutu. Siko eza na ba o ba mela ka ba lamba ka madesu na mai na ba boaki te. Siko yebisa ka bombe zo ke sana libumu na yo tongola ka te machero za nani. Mobala mekata ko balolo mpandi bo bimisi kaka mobala bato akufi. Alors bo banda ko yeba ndenge ya ko adopter système ya ko sukola libumu na bino. Kolinga to beta tatamina mobala ozana nye. Non. O nye moko na ngai na sumba ezo sa constipation. Bo éviter pe ko lia ka babilo kwa makasi. So komoni nzoto na oyo boya ko lia kwanga ma chérie faut éviter. Pourquoi? Parce que ba tumsumba bela kwa pota libumu suite à quoi ya ko lia ba kwanga ba makema neti ngana za so na mika o lia kwanga. Il fait na enchaîner comme la gifre et belé. Parce que sinon, tu es meli gifrete, non, sumba makila. Ça, c'est moi. Wananga, yangona evita kakolia kwanga, so na lie kwanga kaka. So bon moninga na lie kwanga. C'est que na gifre na kacha frigo. Na ko enchaîner ngona place à komela mai, na omela na nuji wana tamusota 2 verres. Pour ekende lembisa ngai, ekende poser nga ba problème te. Eza kwanga, eza makemba, eza bilo moko linganga te et créer nga ba problème makasi ya constipation. Alors moi si o soko zolia bilo kwa trop sec mingi ba bilo moko ya makasi et ko bimiso pota libumu pas moi si pesa la mabe. Okomo sumba makila ba bilo mo bon, c'est pas bon. Ozo comprendre? Moi na moi si lukana ina ko entretenir nzoto na kati. Nzoto na kati soki eza pur et clair. Oza ko total makasi ta ko luka ba choko ba nini. Non. O sale surtout ko tongola. Ba koko ba bombela ba tu secret na mamba ko tongola. Dikamba ko tongola eza tabou moko e pa na biso ba bombela batu. Mais biso ba msuto zo chance ba lakisi yo. Alors yango ba partager na bino ma chérie pratiquer. Ko ya ko tuna ngate coach face na nasi na nge fungwa mina sa ni mama tongola. Ndeko na bino bolandaki témoignage na TikTok nanga mwana mwasi oyo mwana nanga oyo asalaki avortement ya 3 mois. Nzoto koma epolé pendant tout ce temps ibaki loko na osala te depuis akutana ba vidéo nanga tongo nzoto zonga emuke. Voilà. Moko pe auti ko lukanga na privé na PCK méthode kendo sala ngwe mo omona. Ozo comprendre bande ko tongo les akisi munene parce que oza ko vider ça to ebi keso ba bloc ya salité vanjo na libu mama papa. Etika na mibali kutu sava po ba na bubula onyata biso mais yo mwasi ba nye wana soki se kanga metele mingomba na kati ya libumu na mama na se komi kaka wololubu wololo ole kaka mupepe omba mikinza ya koto liboso be komo bima pra kitote mobala okota ezaka kwa boulevard à 30 jours akoti abimi. Par contre ce que vous avez soin pour purifier nzoto na kati mama ozana lokola savoka kitoko. O comprendre tene mobile no comme lulu nzoto no makasi oui parce que nous a monto na se penza o fandisi ma solo. O comprendre. Alors moi si ce que monique na journée constipation loko sala effort tout ava bouter koto matana mbetu nyane fe bi mona libumu. Constipation msho za rapé ba nyese kangami makasi to liaki loko tamso mona utako tongola kana semaine o lie kwanga e komo créer constipation mama ko kende kola na mbetu te pembeni ya mobali na libumu eza ko tondo etelemi na constipation bongo zwa maya moto tia poire ata misatu soki eza constipation na ndenge normal otongola tongole nanga 5 6 mais na ndenge ya constipation zwa ta 3 poire de kiselanga poso tongola ki na semaine bimisa ba salité wana ebima ma chérie ebima eba do créer ba problème te na mbeto ko kobeta tatamite. Pour mobile ko linga tombolo bozoka penza mobile tango ko tutio et que de ko tout ezo secouer pena dina côtéanye ko nozoka pe ezo bouger pour bazala ba voisine di boso na sima ba voisine
alors mouvement makasi liboso sima koka akoma sima pe akoma sekoué. Alors moi si eba ko vider salité na libumu na yo. Moi si tango za ko beta tatamina mobali yeba ko bende langa vagin na weza muke. Moi si fait ko benda vagin na bato musu bazo tuna nga coach to ko benda ngondenge ni mama bo fungola kama to iboye ba kozana méthode. Pourtant ba expliquer bino makambo zala ka en l'air moi na moi si atia kama ile bongo ba o témoigner déjà kuna na TikTok et coach ba ko kuto saleli mobali kisi bango ba yebi ngondeni. Tant bazo bisa bino makambo eza très important pour vendre sa mabala na bino tranquille. Bino mozala ka bowe, bino ka batali boso so ba kangelo mobali libanda. Okomi ba botali nga mobali, na sa première dame oyebi ko kanga mobali na kati ya vagete. Vagete za ka pole za ka makelele, lokwa mutuka o ya fula za ko kima na nzela ya ba Kongo. Boso mo atesa na tina te. Tant bazo ko expliquer bino makambo ma chérie vanda zo méthode de pratiquer. Ngana ko yate na kota na kati no bana ko bendela ko na sena oh non yo moko ndo ko benda ngo alors tu dois apprendre parce que ça déjà na base belé basalela déjà ngo oso comprendre et ça la méthode moko kitoko mobali penza ko zala penza muté otambola libanda ba ko ba ke fio akanga mobali na kisi okanga mobali na kisi te pour côté wana makamona ko kanga mobali na se mobali no penza ndeka ko kanga mano na nzoto akomando linga kuto atata mono kende quelque part ça simana parce que ezarande likambo. Alors, bon, moni ba mibalo ba kufa na kosa be fidélité libanda po basi na bango ba okanga bango na seti. Mwana mwasi azosa bolingwa tiki nzoto polele okasopa ya rivière ma iza koleka. Likambu nini mama? Pe bana baso bozaka na système mais mobala bandika komela mabele bona asi oso komi muyo kasoka liziba mai. Mama, mwana mwasi azaka mwa mpe na maîtrise. Oso comprendre? Zala mwana maîtrise mai na sepe belé ele kate okoma liziba mai. Moi moi si luka ozala normal c'est que zala mabe mai pe zala mabe okobi misala mai ngona mususu pe soko minoko tangisa mai komi tina ko bebisa mbetu mais o éjaculer na nte o sécréter na nte mais mai komo tanga ozo comprendre alors toujours fait weba osala ba be intime na bino zwa katango sukwa na se parce que na se moi c'est comme mai parce que ba mbika na ezo sukoma bien te alors ba mbika na soki vandi comme ba yango moko bimisa ba mai et ça la kitote tango ba bisi ozo kota na douche pour na kozwa soin intime na yo ma chérie ben intime maman zwa tango sukola na se moi si tango akota na douche au moins na nga Canada bi maman na commence la koti na douche na nga na zwa tan na nga oui. Exactement ma fille. Moi si tant à na douche pour na kosukola maman zoa tant kosukola nzoto na o c'est un bijou très précieux. Kosukola ngomba to comme toza ko ki ma guerre OK wapi. Zoa tant ko nettoyer nzoto na yo. Wana eza richesse ndamba pesi yo. Ti o kanga mobala na sombela orange atila o 2 voitures 4 voitures na garage eza nde pona yango kanisa ke zani. Kitoko na onde vendisi ya. To kuna de vendisi ya bien. Alors zoa tant ko nettoyer kango bien ma chérie. Apprendre pene na okangela ngai projet ko sombelo ndako ezalaki te koya tant que oza déjà na kati ya kitone pas coach fezna yeba ke projet ko sombelo ndako koya yo prêter kanga mato soit concentré ko mona mama ya ki mona misu alors loketo ezalaka pe ka kuna bwena mbetu loketo ezalela ngai libende to moninga coach fezna na monene mais tant on a mataka na mbetu ezalaka ba dimension mususu bozo comprendre moi si na mbetu azalaka mukiete moi si na mbetu azalaka munene te na mbeto za rande ici on travaille loketo kande za ko kate za ko sala musala nango za ko balolo za ko mato za ko kita c'est belle ça papa oh papa pasteur apesa ka ba prédication l'église yenda na besoin se pelate même melanga pasteur kuna kita mata kota zonga bio c'est belle ça papa on se comprend ah pasteur l'église na mbeto ah pasteur c'est ton mari alors fais plaisir à ton mari et fais plaisir à papa. Maman, on va n'a kuna gbege. Soso wiliki na mbetu na kolemba makamba ko bisa soso wiliki te. Ngana sana ngate na mama ba matea alléluia amen. Matea fait matea we kota yo OK no mettre en pratique au sein kamba malamu. Mi bai na bino ba na besoin loketu na bino ebujaka. Moi si ko vendre na mbetu te gbege. Likambu nini mama? Oza ko libanga te. Libanga ta ba déplacer kango. Likambu nini? Bouger les papa, maman tia soin na kati nzoto, sokolelanga bijou, kangelanga kuna vaje songa kamukie, koti kanzoto te lidusu za la polele te maman. Moi si pe position ko lokota eloko moi sa ngumba bate kuna simeza la kapolele. Moi si akitaka nde na boye pona lokota eloko. Moi si soki ake ko suba na toilette suba kati akotindika masuba. Lokwa mtaza ko tindika ine. Non, moi si asuba koza ko retenir, monika ndenge bo sala mo voilà.
bomoni ka ndenge nazobisa bino ko aspirer mobali to ko kanga mobali moi ça suba bongo wana déjà ça kana déjà pratique balakisaka mutu nyonso na hôpital aye pa mundele après accouchement pour na ko garder poche ya masuba no ebe bate lelo basi ebelo mona mwasi masuba kange na nzela akomi na destination de masuba ebimi la libanda ebimi na nzela pourquoi parce que nzoto na biso ya poche kanga ka masuba esi mesana apusa ka masuba au mwasi apusa masuba te mwasi atindika ka masuba moke okangi opusi okangi tina ndenge masuba ekosila o mona mwasi musaki kosuba yo na pandi makolo masuba ezo panza na kuno kwa mutaza kwa rosé basango baza kwa rosé église ya na sens yo moni yango jardin ya kwa rosé mai yo to eloko na basango babwakela ba mama in église non moi ça subaka atokomi masuba ngese kuma ndenge nini mama zwa temps kokanga eko komi na destination ko suba na yiba masuba yake suma kasi kita mama vanda poussa masuba malembo ozo poussa moki okangi ozo poussa okangi yo mo o sentir ozande ko oza ko sala kiné directement na poche ya masuba nao elemba te za fragilité parce que talaka nzoto eza ko bimisa mwana nzoto na déjà elembaka ozo comprendre alors yo banda kozwa déjà ba position ko poussa ka masuba na makasi le kwa mtaza ko tindika toilette ya munene ya constipation et na sens te bana basi vraiment bana basi fait besoin ba méthode o na opesa bino boyo kango nili par kaka awa kaka na ndenge omikumisa te o eza ba méthode mama yeba ko battre la poche ya masuba na yo mwasi asuba kaza ko kanga tiki ya kangi atiki tina ndenge masuba no ekosila mwasi akitaka te aza konguma mapo lokote loko lisoko eza likolo non mwasi akitaka ifo kita boye oza kolokote loko pona ko batela na se na yo ezala tout na mouvement ko fungwa mate nzoto mwasi to batela ka nzoto mwasi c'est un bijou très précis bana base belé boye bi batela ba nzoto na bino to mono bona obota bana 5 ozole ba ko kanga nzoto na ote mais mutu musu abota bana 6 7 mais nzoto no kasoka jeune fille à 18 ans na ngutu ya lekata na jeune à 18 ans jeune à 18 ans lobika te za pona âge mais ils ont entretenu nzoto plus que même jeune fille à 18 ans vous comprendre en tout cas coach Fez na lobi azana pona bino ba maman nanga ko purger ça très important pona mwasi nyonso ata mobali ko purger c'est très important eza eloko moko zo kende ko purifier nzoto okobanda tomber sous ba maladie te okozana ba mauvaise haleine te sous motoki nzoto nyo bandomba sous solo te c'est que oko se débarrasser na makambo ebele teinture nzoto même ko bonga so que adopter système ko purger bon mekabo opesa nga réseau parce que ba témoignage eza na TikTok o ba bazolo ba coach mama na nzimi penza yo depuis la magie ko purger na teinture na nga éclat ebimi exactement parce que nie na kati talaka na kati déjà so izaya ko beba libanda to pakole mafuta ndenge za kitoti alors banda ko nettoyer na kati tia o purifier na kati za propre alors tu ne feras même pas des efforts pour na bongisa libanda ozo comprendre o bando bimisa oza ko se rajeunir kana kitoko yo moko nini yango me ba tonne ya banyo evanda ko des années depuis ya poto tongola te na yebi eloko na communauté nanga c'est tout un problème parce que je reçois des messages des tonnes ya bato ba maman depuis le na komisi 40 ans na tongola te oui na yebi c'est un tabou o ba bombela biso secret munene pour moi ça avant tsaliba les années ko tongola boye ba ngote alors yo muto mobali na za problème azoko ko beto tatamite mama sekele yango wana yebi sa mobali na kenda videnye na libumu naye kaka yango boko babi coach Fez na likambuni na ebisi mino kaka yango mwana nanga ebisa kinga mama mobali nanga zoko kasuma kambute mama lobela mobali na dès aujourd'hui somba pouvoir tongolela ngai yo mo wa ebisa nga coach Fez na nzota papa zongi mobimba oui tongolela ngai mobali soka za ko tongola ta okokobeta mwasi tatamite bomona bango te mobali nzoto elemba tala libonga soka muto ana zeminga ko mwasi na sente yote likambuni tongolela ngai yo moko ya kopesa nga sango coach Fez na yo zano kande mobikisi na biso mobali fa tongola okomona kozonga na direct c'est moko ko nya to batatami ya kitoko nyei ese vandisi na libumetele mbu lo kwa mbunda ahoko kuselo te mususu kutu nyei ekondisa kana mutakala mobali ekomi o hemorrhoide te mususu ezalaka hemorrhoide mususu libumu soki ya salite nzota mobali ekondi na bisa bino salite na libumu moni bato bakendeki na Dubai kolia banye bana basi wana baza maudit pe baza ya kokufa parce que nye eza eloko mabe tala muka nye ndenge bebisa na tentira mutu
nye baby sakana tentira mutu o baby nye zo bimisa solo la mutu na munoko o kanisi solo moko boy koto nyoso esi beba ba koto ba nye kangami na ba kwenko ya to ozo comprendre mama omoni mobali na mbetu makambo eza so na tina te tongolela ngai somba po retira na papa chaque weekend kile na toilette après ko tongola na poko alukai na tatami sala ebonga ta pendant 3 mois bo adopter système anetika libela yo mo oyo ebisanga kisi munene me baboti na biso babombela biso kotongola kisi munene magie ezate ka kotongola na pesi bino cadeau na pesi bino penza cadeau oya ofele penza okimeli yango mbangu te tongola mama papa tongola mwana mwasi kolinga kobeta tatami te ngei eza na libumu okozala mal à l'aise osala bolingo kitoko te bozo comprendre voilà mwana mwasi yeba kobendela nga nzoto na se mama yeba kosukolela nga bijou na yo sokola ngo kitoko mama zwata ya kosokolela nga yango mwana mobala bato alia biloko ya mabeta alia biloko ya kitoko azolia penza azo sentir Jessica mwasi ezobimisa elengi bitia na sete ba mama o balobi zwa miel esangisa na mafuta ya ngulu yo likamu nini na bana baninga ke o pratique yango na famille na yo eza nini kokosa baninga na bino makasi bosiko boyebisanga mafuta ngulu na miele wana eza neloko nini l'importance nini na kati ya nzoto ya mwasi arrêtez un peu les charlatans là boti kokosa baninga na bino bokomaka kwa ba faux pasteur bazokosaka bandimianga na bato ndenge bakanga bato na bakisi ya kokomisa bango kwa ba mouton mama mai eza na puissance nzamba pambola mai sokola mai purifier nzoto na yo zwata ya kosukolela nga na se na yo ozana manzaka plastique mama ke no sombela nga bassin intime wana sokolela nga na se zwata ya ko nettoyer zwela nga lactacide mélanger nga muke na mai alors sali fulfulu na sukolela nga nango eza lotion ko sukola na se lactacide eza lotion ko sukola na se nettoyer ngo bien na se na o mama ozana problème ma de mangeaison ozana problème ya mikusa ba odeur zwela nga isobétadine bleu c'est recommandé par gynécologue sokolela nga na se mukuse eza na kati ya nzoto na biso kuna mama ki na pharmacie sengela nga dactare vaginal pompele nga ngwa kira 5 jours mukuse sidi ozo comprendre si ça continue va voir les médecins soit infectieuse ou t'es pas mobile no se faire soigner kimia ekota ne mettez rien na nzoto na bino na yebisi bino nga tuna gynécologue na nga mundela lobi bino ba africain bolinga to ko chipoter nzoto na bino c'est pas bien botika makambo ko chipoter nzoto mama mwana mwasi salela mai eza clé ya libala na okanga ndako no eza masi mwana mwasi lula mai kwa mbisi mwana mwasi azalaka camarade ya mai so lingi omililinga kolinga teke otiebo kolinga kutusola mapeke eza pembeni note mwana mama nikelanga mapeka na citron nikelanga mapeka na citron na bicarbonate so za muta sola nzoto wa makasi zwata ya ko entretenir nzoto na brosselenga monoko 2 fois pendant la journée avant matelanga na mbeto nikelanga monoko bendelanga lolemo na yo ko kelo lesa mwana mobali ba bactérie te yo pe tata ko leiselanga mwana mwasi ba bactérie te na ba coin ya mino balola langa nga brosa na bimisanga ba mbika nezaka na kwenkwe soko tie bolumbe mba solo zwata ko sukola monoko na kitoko mwana mère ba mama na ngai coach fez na lobe azana pona bino encore et toujours bo peto na ba mama yo mo ba no milinga mobala ozasu na temps oboya yo te clé ya libala ya ngoyo bo peto clé ya libala na nzoto wa mwasi eza mai muto akosa yo te oke ndo zwa tula itia na nzoto ke na wapi so ndo tia parfum na normal ma chérie tu sens bon tu vas attirer ton mari tula ya na posani au coup de girofle boka na mafuta pour attirer mobali boniko nzambe nde apambola ati coup de girofle eza na puissance ni ya osana na nzoto no pona benga mibali yango ebebiselinga bana ebele babimi mama kwanza arrêtez oya kozana mato ya koyoka ba conseil na nga omona ndenge se orienter na nzela kitoko libana ezwa kimia boni déjà mama bana bango ebongi nga oni kumisa te ba témoignage eza na privé na bao baoya nango na libanda nzambe na nga pambola bango na bwanyo ya pesinga na ko sauver ba ame ba oyo baningi kolanda nga alors muke nazali nango na poko na lelo pona bino yango wana
kolinga kobeta tatami te oza na nye na libumu. Constipation le makemba kwanga ezosala matata na libumu ata soki osotongolaki na semaine tielanga ta mwa 2 ou 3 par amai salite ane elongwa po beta tatami à l'aise. Mama bendelanga nzoto. Mwana mwasi yeba ko s'expirer na kati. Ozo comprendre. Voilà, mwana mwasi na position nyonso a travaillaka. Kotika nzoto telelaka non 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 non. Sokolelanga 2 fois. La telanga ba musette kitoko pour attirer regard à papa. Mwasi ambasola kitoko. Mwasi yeba ko lamba. Clé à liba les ko lamba botosi yeba mobali nao yeba ko tia bopeto na nzoto nao. Dra na mbeto eza na 4 jours longola. 3e jour, 4e jour, bimisi langa. Moi, ça là, la drap une semaine. Moi, ça là, na 1, 2, 3 draps. Moi, ça là, na serviette, moi, te balete. Maximum 10 serviettes. Oko zanga serviette ya pembete. Oko zanga ba drap pembete. Boki maka ba drap pembete pour na salite. Moi, si yeba ko yekola bopeto. Moi, si linga, mi linga, ça là bien, maman. Mouba nanga ti muto na lipika nanga sentir. Mouba nanga ti longine kola vagina nanga zo sentir odeur kitoko naturel nango ebima. Te que sola bin piko ya bin puka. Te. Vraiment quand tu fais na lingi bino mingi ba mama na ngai na lobi semaine o mobimba to aussi sango na intimité pe ezo bandaka intimité. Toza ko buka mirageri ko infidélité pour na mibali. To mona wapi suba okende côté mais en infidélité. Abonnez-vous massivement à Panjoko et ici c'est chez nous indépendant biso. Likez, commentez, partagez, sauvez ame amoko o libala ne zone nga ko beba ayebina no coach Fezna te bolo bela bango kana lombango bakota na YouTube abetaka coach Fezna. Coach Fezna. Fezna epelé yango bien FEZNA. Eza nango facile à kobeta ngo mona kana bimelo takata. Kota Zwata ko kitana se bandana ba video ya se mata. Ozora mata ya kitoko ekobakisa implice na vie na yo eko sauver ame na yo eko sauver couple na yo pe eko sunga o tambola na nzela malamu. Na lingi bino mingi partager, liker, commenter, sauver ba ame ba ninga vraiment coach Fezna elle est là pour vous. To sangana bino boyangana ya to zala na bino bomoko jusqu'à la gare. Que le bon Dieu vous bénisse. Merci beaucoup et à la prochaine. Bisous bye.